Bonsoir, bonsoir, bonsoir. La voix qui la voix de Dieu. Bonsoir, bonsoir. Vraiment, tu peux se rendez-vous dans mon coin pour na biso oyo. Vous allez quoi dans la tango oyo. Vraiment, zami na la battre la moko na moko. Akamba bino la place bozali parce que monsieur dali ko le quand même tant na YouTube. Vraiment, tant le na YouTube na tant apenda comme ya batute na bandaka na émission bala moko. C'est vrai que ceux qui na Facebook na pesa kamboki na bande grosse besoin na Facebook. Mais le coup l'émission de Facebook na YouTube en même temps, bah le YouTube vous allez kolanda et Facebook vous allez kolanda vraiment. Jamais la bino bonsoir bonsoir la balandia Vox Populi Vox Day TV. Et le peut-être le bac l'histoire est toujours kabona bino bande konangai et allez vraiment passe na monter matoeba mokili oyo comme le lenge nini. Vraiment la bande YouTube ba bonne année bonne année nzamba pambola les autres bani sur émission les autres na rakiki bino toujours chose promise et chose dite. Naena lisolo ya ndeko la biso a mwasi na kombo ya Mama Iget. Mama Iget azali congolaise ya Braza. Mama Iget a vendu na mboka na Léman na France na 720 000. Na si bandeko ya France baebi Léman na 720 000 code postal. Mama na biso abenga abi Mama Jessica vraiment na ba émission ya Vox Populi Vox Day TV à chaque fois. Nalingi penza o partager liso na ngai na mukolo elo penza po bande ko piba zo mayele ba mona mokili oyo le lenge ni zali ko tambola pona ko yeba comment vie alelo e komi na ba problème po te lobi ete moko to linga basi to linga mibali te bakate nini ezali ya ko batama na kati ya makambo na oto kotre ya libala nzamika muto ebi moko yango tango ko linga mwasi to mobali il faut ko bonza libala ona maboko na nzambe. En plus, pour que tu n'auras toujours volonté dans Zambé. Vraiment, Zamba le bina yonini pour na libala wana. Zamba le bina yonini concernant mobile ozali kolinga. Zamba le bina yonini concernant moi si ozali kolinga. Maman Iget zamba pambola yo. Vraiment maman Iget azana besoin puis ba prière ba sai dans Zambé. O bazo compte l'émission oyo ba pasteur la pesi ba mbote ba yeba ninga contacter la sœur Iget après émission. Na mo ninga opesa bino numéro na ye po azana besoin ya mabondeli. Vraiment, Zamba la battre la vie place bozali. Vraiment, Zamba kama émission oyo pognon sur le monde à ténèbres ils ont les cicatés na moment. Vraiment la voix de Dieu bandeko, maman la biso abena kinga na comme maman Iget. Ay maman Iget zali ndeko na congolaise. Apa nga zali Congo Brazza, bino Congo Kinshasa. Mais maman na nga na ito partager les solo oyo et d'autres tumbisa ngai mingi ya mingi. Les solo de tumbisa ngai mingi na vivre ma kamona kat na libana nga Mama Jessica lelo na lobiete na partager yango na balandi ya Vox Populi Vox Day TV po balobiete ko bon ba pesa li malamu te e amoko il faut ko fungola ka sanduku oyo kangaki pona bato ba passe na yo de façon que bato ba aider yo de façon que même ba sai na nzambe ba ko epole o suite makambo oyo kozali ko traverser. Mama Jessica à l'âge on a qui na âge ya 24 ans na Congo Brazza. Nazali mwana moko na uti na famille moko ordinaire to ba ki famille na biso ba Congo Brazza Angola ze bendenge moko papa ndeki na bozima ya ebele ko deka penza te nazala bande kwa basi na ya mibali nga veli presque 2 ans na libota na nga papa azotanga biso ba kilasi na mwana mobali moko ya médecin mobali moko penza yebana mingi ya mingi na kombo ya Monsieur Paul. Mobali wana Mama Jessica azaki na mbongo ebele na Congo Brazza. Mingi bali pe liso na nga oyo. Azaki pe na bozu ebele. Mais liso moko esala passe na motema. Liso moko esala penza mawa mingi. Bomuna oyo ngai de kona bino na traverser la vie na nga. Likolo ya koza mobali o ba para ba ponela kingai. Likolo ya koza mobali o ba para ba ponela kinga Mama Jessica. Mobali ya moningai alulingai ayeko se présenter et pas baboti nanga ninga balobaka a côté na porte na fenêtre était ma côté na grande porte aye alobi papa ngai na lingi mwana ya mwasi na sepe na ye mingi na ngina bala Iget papa alobi papa Iget na que 24 ans so on dit ko bala Iget promesate mais to bien quand même Iget to soit na que mobali ya monani ali ko bala yi bapara ba benga Mama Jessica ba yebisi nga Iget mobali amonani ali ko bala yo olobi nini ngai papa
Nga za ngana une jeune fille, na tenga ba classe na nga, na posa libala te. Papa lobi te. To boye yo kumba zeli. Le quoi mobali a monani aniko bala yo, fanye lingiye. Ngana mobali la différence il y a 25 ans maman Jessica. À l'époque j'avais 29, 25 ans et 24 ans, mobali il a 49 ans. Famille le bien te, to poni le mobali au point lingi yo, aliko bala yo fana ye. Maman Jessica, mobali la kombo ya monsieur Paul alingi ngai na telinga na yesinga na bi ok papa bot na nga menga na sepe na nga na oti. Pour moi je suis une jeune fille na otenga ba classe na ngai, je m'en sors à ma façon, on a besoin de profiter de la vie. Bande ko nanga. Mobali a dit c'est il get. Nga na lingi yo, on a posé na poto. Na dit c'est terre en Afrique. Mutu moko a tio litoyi. Ana bozwi na ye. A plus ko na posé na poto ou pas. Na dit c'est oui quand on a posé na poto. J'ai pensé que l'homme en question avait aussi une blague, maman Jessica. A dit si on a pensé à combo là, on a kambutu to que n'engalo to misa passeport na yo. Maman Jessica, to que il paye même pas une semaine passeport et demi. Mon gars a fini dans la France là que mes vacances il y a 3 semaines. Na yo qui m'appelle en France, na que il paye vacances, na qui tient pas ya, ndeko na nga moko mobile, moko na kati ya famille, tu peux na grand frère moko ya mukolo pe na famille, na qui tient pas na ye. C'est une bonne chose. Mais quand on a commis la poto, maman Jessica, on a commis la poto au Kinshasa, na Congo Brazzaville, na lobby, na commis la poto, na fananga. Mobali a dit que 3 semaines dans la coquille, vous avez une vision mokoya, une année avec plusieurs entrées. N'est-ce pas ça kinga? On m'a dit que parents, moi si maintenant que les vacances, on a presque 3 mois en France, c'est pas à l'école, il y a mobile. Maman Jessica. Papa comme quand tu me sens de quoi ngai tu vas un grand frère ya famille alors dit moi la wana kendeki na poto na mbongo na hote il faut zoom na Congo Brazza parce que dali moi si ya moto fiancé ya moto aiki poto pona kotela mboka na poto zongi sa na Congo. Maman Jessica ndeko amoni ke comme ki ba problème belé ndeko zongi singani na Congo Brazza habité na boyi ba polémique zonga na Congo Brazza. Maman Jessica na Congo Brazza na komaki na mawa mais na mi lo binga moko mobali yango pas na makoki alingi pe na aventure te ana posa ko bala ngai nandi mara libala yango na fanda na sa vie na ngai parce que le soki ozili pa moli ya mobali kumisa nzambi bana basi bazali be na Congo Brazza bazwi libala te mais nga na zwi libala Maman Jessica na ki bongo na ndimi mobali abali ngai apesi mbongo tunenge mobali apesaka mariage penze ya monene na Congo Brazza Maman Jessica ngai ndeko na mwasi iget libala penze ya monene presque 3 jours batu balie bameni un grand médecin ayebaki na Congo Brazza. Maman Jessica tangu Paul abali ngai Paul ayebisi nga ma chérie nazanga ndako na soma na France to apela ndako na Congo donc au na Congo Brazza awa on appelle de temps en temps que de rappeler pour na français ou que de la vacances ndengo lingeli. Maman Jessica na koti libala na di ko fana na mobali ne ko zo bazemi ezali ko longwe fana kate tina bazemi longwaka na yeba kate Maman Jessica so ka aujourd'hui zemi quelque temps après fausse couche so ka aujourd'hui zemi quelque temps après fausse couche na mituni zambi opesinga libala mais pour la ligne nazo ko simba mwana te mais pas ya mobali c'est qui nango normal et pas ya mobali il y avait pas de soucis ça a toujours que il guette aux jeune fille au kobota zotana yo Maman Jessica mais donc moko na ko tungisa ngai na kati ya ndako to fenda na mobali ezaki na chambre moko ezaki na droit ya kota na chambre wana te ezaki na chambre moko Maman Jessica mobali alobela ka li bibliothèque na ye le cas qui médecin ali okota awate eli pesi na kotaka saka ba recherche na ngana na besoin ya kimia na fa na po omoni ngana li médecin pour que ba recherche ba kisi pour na soigner ba malade selon éducation na Maman Jessica nebe ko to sa mobali na ngai nebe ko respecter maloba oya ye so depuis na France na vacances na ndako ya biso chaque moko pe ali kuna to na droit ya kota te mais la mutu na ngaka ke
mobali nanga veli médecin en tant que munga munene na Congo Brazza même na poto asa na chambre wana dans accès na yangote. C'est ce qu'on dit que mon peuple périt par ignorance de maman Jessica. Oh msuba lebaka kozanga koyeba liwa ya ndamu. Maman Jessica nzambe yako pambola ngai na yako boto na yeba na misatu maman Jessica. Mais na boti bana misatu kaka na bolingo na nzambe. Na yako bota mwana ngai liboso, na yako bota ya mibale, na yako bota ya misatu na mobali wana. Maman Jessica mais makambo komi ko dekana ndaku wana ezala normalité. Soki tu ni confiner mobali tizali ko swana, alobanga toujours que yokutu ozali kabalo balanga te po epona ngo zali pamba na ebi nga na sala yo. Et mobali na Maman Jessica akena ba voyage na Cotonou. Webi bi mo Cotonou bande konanga. À chaque fois na ka mobali ke Cotonou 1 mois, à Cotonou 2 mois. Et comme la période moko na mona ki était bana zo bota normal, mais ba complication kati ya bana ezaki mi koleka. Na mi tika yu kelongi na Nzambe. Parce que Nzambe muto okangola nga. Parce que Nzambe muto kwedera na bana nga veli ko bota. Mbadi nga za na bozwi ebele, mais er moko na mona ka normalité. Nyonso nga na sala ka mobile za toujours au courant. O komona na Congo Brazza, ayebi ke na mboki na tongo na sukola ki na sala ki boy, ayebi ka makambu tout on irait azana ba loup tout ba jumelle ala ko surveiller. Mais makanisa bomwa na moko to yeba kate. Maman Jessica na bande ba prière na nda. Wala skola zo na Congo Brazza. La comme mutu na ba prière. Mo ba la siliki. O ma ningi ba prière na ote, à chaque fois ba prière zo ko détruire makamulanga. Je me suis posé une question. Pourquoi le bande toujours que ceux qui ne reçoivent pas prière et détruire makam oyaye. Makam nini oyaye na détruire Maman Jessica na mona kayangote. Makamo nini o ngana zobe bisi ya mobali o ya ngai nzali koyeba te a part le sambre ni nzela na nzambe mutapesa biso bozui pema na bomoi. Pourquoi mobali na ngasi sepera na makamo prière? Moi Jessica na yeko vana na Congo Brazza ye ayeko zonga na poto awa. Maman Jessica na yekuta na pasteur moko moto na mabondeli. Mabondeli makasi Maman Jessica. Ayaka na ndako sambila kabi mama igeti. Nzamani na saki na ndaku na oyo eloko moko malamu te na kati na ndako. Na ebisi pasteur eloko nini? Abi na ebite me nzamani ko ebisaka ke na ndako yo il y a des choses oyo ezali normalité. To kote mabondeli ya 3 jours ngana yo nzamba ko révéler biso nini ezina kati na ndako oyo. Nini ezali caché nzamba na vérité abombaka te. Maman Jessica ebisi ko sanga libala wana bozwi ebele. Mais makamsu za la normalité. Oboti bana liboso complication na mabota. Mwana bota ka liboso ka normalité mwana kizengi mwana kufa. Likabo mwana bota ma kizengi na ebite. Famille na bota ka bizengi tenga na bota kisini. Ti mwana yo kufa yo kende. Nzambe ko pamba na bota bana ya bisatu oyo bazali quand même bazali normal. Mais j'ai traversé des choses difficiles na vilanga. Makamu oke ozomona ke eloko moko ya normal te za na kati na ndako yo. Nana bozu. Nana nyoso. Mais je n'ai pas kimia. Je n'ai pas kimia te Maman Jessica. Kimia c'est la carte pas na ngai. Non ça ka docteur mabe. Ba cauchemar matin midi soir. Na mbongo bele ka munete. Ata na lende ngadi ni nzoto c'est la carte Maman Jessica. La voix du peuple et la voix de Dieu. Ne ko bana ba jeune pasteur wana to bani ma bonne li ya 3 jours. Pasteur a bisi ngai fungola chambre oyo. Chambre oyo fungola yango na yi papa. Ba na kota ni bal o ba 15 yango presque 17 na biko fungula chambre te. Et dans la bibliothèque à mobile na ngai. Pourquoi ni to fungula yango? Pasteur et maman fungula chambre oyo. Molimo na nzambe eliko pousser na to fungula chambre oyo. Maman Jessica fungula pena za kana ngote. Na bandiko buka porte na pasteur to kote na kati na chambre wana. To kuta ba mitu ya batu. Basquelette, bamakila, bamakabu biloko moko basuki ya batu oyo. Je me suis posé une question. Ngai na vandi na presque 15 ans. Eza na poto eza na Congo. Na mona makabu oyo te. Na mati ke baba ngai na moto na kati na ndako akoti na ndako opona mona ba mitu ya batu zeli komona. Na bandiko gang na bandiko ya pasteur ya ko banga te.
tozaka na prière. Okomona li biloko ya monde à ténèbres. Et li biloko diable mobile zali moto na monde. Ali moto na bakisi moto na bisale ya mabe bandeko na ngai. Tosambela okomona yo moko. Tobani prière. Tobani prière moi Jessica. Pasteur a le but de mettre dans la chambre wana. Lobby a reçu la délivrance à purifier chambre wana. Maman Jessica, tant que pasteur a cueilli, même pas une heure du temps, coup de fil est sonné, mobile n'a pas eu. Il get. Vous savez n'a ini. Elle dit papa. To sali yo nini papa nanga. Parce que quand débat que to moni chambre wana biloko ya mabe na kati. Ba mi tu ya bana ba bébé. Mi tu ya ba mikolo. Biloko moko ete mtoki komona te basuki ba makila mama Jessica. Chambre ete ki na molili na kati. C'est une histoire vraie. Chambre wana président dirait aux na kati la zamba. Chambre wana mama Jessica nzoto malili. Comment yeba na moko ayebi ke to koti na chambre wana. Na mani ko ganga na esenga bi Paul. Soko zaka mutu na misala mabe. On dirait pour le monde dans le monde à ténèbres. Zamo de ça ne va confondre yo. Qu'est-ce que tu me racontes? Maman moi na bombe za quitté. Na bila fungo le chambre wana. Na kuti bitu ya batu. Na kuti bilo comme impossible ma Jessica. Na initiété. Yeba comme kanzambe. Ngana ko fona su awate. Mbala yebisika ke yo tu n'as pas un mot à me dire. Parce que ngai na sina kanga yo. Tu n'as même pas un mot à me dire. Et pas d'avoir venu motopamba. Maman Jessica, n'a pas dit qu'on est là. Mais moi, cette famille n'a pas dit qu'on est exaté. Na kiminda maman Jessica, na zonye pas la biso. Maman n'a pas dit qu'on est moïnké, on a dit maman, ma camo na moni eleki. Mais on m'a dit, mon ski va cagner dans mon ténèbres comme inoptisé. Je n'arrive même pas à dire que na moni na kati ya chambre wana mitu ya bato ma Jessica, je n'arrive même pas à dire ça. Mais le mec que pasteur a dit que l'obi akoya a purifié chambre wana makamutu esila. Maman Jessica, l'obi tongo etani. J'ai la pasteur na tongo pasteur a été. Na zone sous la wana. Midi pasteur a été. 16h, 17h. Na yeko bero wa singa. Oh, pasteur wana kufi. Ba kuti ya kufi na kati na ndako. Bandeko somo ezunga. Nabani kolela. Nalobi zambe. Moto ni mosali na yo. Ayi komona biloko awa. Comment se fait-il à kufi? Kubange ezunga mama Jessica. Wana bana nga baza na poto. Na yaki de vacances na Congo Brazza. Nabani koganga. Seigneur Jésus oyo nini. Nini oyo nga nani komona. Na kine pa ya sango moko azaki na quartier na biso. Na ke pa monsieur na be. Na bisango nazo kufa. Sango il faut ko ede ngai. Sango ya bisinga nini mwana nga. Na bisango makamu na moni. Mobali nga vali mutu ya monde à ténèbres. Mobali nga vali mutu o sacrifier batu. Na koti na chembe moko to kota kate sango na kuti mitu ya batu ba squelette. Makila na masuki. Sango. Pasteur wa sambela ki pona nga na chambre wana akufi. Sango ya bisinga calme-toi. Toke ngana yo na pokwa. Kota la chambre wana to ko purifier. Mais vanda aksa la prière ngana yo. Maman Jessica, tu vas prier na sango. Tu sambe na sango. Ti ma 21h30. Sango habite au ke pa na yo. To komi la sango. Lokola sina buka ki porte ba ki porte fungwami. To kota bwe. To kuta bibliothèque maman Jessica. Mi tu ya batu ezate. Makila ezate. Ezongi chambre normale bibliothèque na kiti makamu nyonso. Sango la bidanga ma fille. Wapi mitu ya batu. Wapi makila. Nana mi sango makila zali awa. Mitu ya batu yali awa sango. Sango amingi na komi na problème ozona problème mutu. Sango abiko banga te. Sango asambeli. Alobi nzamba batela ngai. Abi mama. Na si pasteur on a ça qui jeu. Parce que il y a d'autres pasteurs mais kapo azo mbongo na yo akusaki yo. Maman Jessica sango a convaincre nga. Sango a convaincre nga que chambre on est de côté. Mbala moko na lobi sango na kusaki ngai. Eh pasteur na kusaki nga. C'est quoi akufaki pourquoi?
na comprendre de côté na yeko benga mobali na ngai na senge bolibisi pona makambo wana tango vacances esili na zongi na poto pe na fungula ka chambre te mais te na poto monira moko ebenga l'église pona ba pasteur na ye na expliquer la situation wana pasteur a dit que maman makambo lobi na mieza normal te ngai na kwa la chambre wana na poto to funga otala qu'est-ce qui se cache là dedans maman Jessica tant pasteur ya poto aye nga na vai na France le monde à 720 000 pasteur wa tango ya fungo la chambre de prière to kuti bitu ya batu na gai maman Jessica comme kwa mutu aliboma na gai na bi Seigneur Jésus mitu ya batu ya ngoyo na mona ki na Congo Brazza na mona ki batu na Congo Brazza ya masu na moni maman Jessica na bizambe sunganga oyo nini pasteur abandi ba prière nanga abandi ba prière nanga na mi pasteur to kanga chambre yo to sa prière mbala sima po pasteur ya Kongo sambe nanga ya kufaka na boy ni kamezo pasteur oyo pasteur abina na kobanga te ngaza musai na nzambe to ko bela sa prière tous les jours na ndako yo mama Jessica mobali asiliki mobali atomoki po ngato na ina France ya jogi Congo Brazza mobali atomoki abina nga yo oza kama bisa na nga na biso vérité nga na kanga yo daga na contenu pour na ko détruire yo tu n'as rien à me dire même si on découvrir ba kisu ya mobali avoué oza na droit ko tika nga te ce qui pour tiki ngai oza na droit ko za mobali na vie na yo te pongo na sina kanga o na bise papa nga na lingi yo mais leo na boy yo na bomi ni bala oyo même ndako somera na tiki yango na yana ko ndako oyo ya muke na fara bana nga parce que oyo est normal te maman Jessica na bomi ni bala wana na lobi na ningi sute alobi akotika ngai te maman Jessica alobi akopesa nga même pas divorce ponga veli mwasi na ye abalanga na monde la ténèbre abalanga pe na epa na nzambe akanga likolo na se mama Jessica na koma mutu ya kobanga na koma mutu ya pasi na ekuta na frère moko na kombo ya André ndeka totambola na nzela na ekobeta frère na so na ngabi mama nga veli mutu na iba sai na nzambe kobanga eloko te soki pasi na msai ko sambela tikaki makambo ebisinga yi tokoluka basai na nzambe oya solo ona ko bisuna kati na passe oyo mama Jessica mobali mwana kamata kende na Congo Brazza akende kolinga leko ya ngai mwana mama na ngai leki oya ngai ke ngai na botami muso botami ya linga na sima leki na ngai mobali achezemi ngai kidiba na yema kate mobali ko bisa batuke ye akokufa na AVC ye akosouffrir mama Jessica na ebisi bato na ko souffrir te pour na sina boya yi na boye po avana misama be mais na boye que ba arrêter pourquoi la boya qui est parce que mobali wana aza papa ya bana nga à l'époque on a protégé pour la image ya bana famille na sima OK na lingi si mobali wana te avec moto malamu te mais maman Jessica ce qui était bizarre, je n'arrivais pas à dire à ma famille que Adali Motona monde la ténèbre. Pendant comment on a été, nous avons toujours liés. Famille dit que nous avons pourquoi la vie n'a pas sauté. Mais raison vraiment, nous avons pu s'y monter. Nous avons répondu à Maman Jessica. Nous avons dit que nous avons pu na beba. Nicolas Mobali, il est un docteur, un grand médecin connu. Un grand médecin connu na Congo Brazza, même na poto ba ebiye. Maman Jessica, aboto leki na ngai mwana. Leki na nga batuni oso boto na nani? Oh na boto na mobali moka boko mone un jour. Nzoka leki ya ngaza ko boto na Maman Jessica. Nei ba ko sala te. Na komi ko vana nga moko na bana ngai. Na komi okuta na garçon na avec mobile na ngati comme étant un ami, akoma kwelera na nzana no sambo. Na mimi na komi ko sambela, nzamba de ko edengai, na komi ko mona kimia. Ndiko na bisinga mama iget.
Nana moninga moko aveni vraiment un homme de Dieu asambelaka mingi koleka. Mingi ya mingi. Mais azali un grand homme de Dieu. Mais avenaka na brazate. Aoutra na mboka mususu. Pour kuna azali sango asambela na mboka wana. Mais ayaka pe na braza. Baza ya mikolo yokuna akozala braza d'ici mois prochain. Soko lingi kende na braza okutana sambela yo. Parce que le que malgré boya mobile na yo, molota yeka na ndako na yo, soko na butu, olota kaye bosa na bolingo, bosa makamunyoso. Et la kisi que il y a un danger. Abi papa na côté qui me divorce, il y a ni ko divorcer te mais na assure que année prochaine ba kata divorce wana. Abi ne mais oui, mais quel est le Congo Brazza ba sambela yo. Maman Jessica, tant le que mo se dans ta mona aye mais c'est la bien on a commis na Congo Brazza, ngai pe na kimi na kuti ba billet na somi na Congo Brazza. Na luki monsieur l'abbé wana, na bi ah monsieur l'abbé, na ina paria monsieur André Mtatiminga. Monsieur l'abbé binanga ah, nga sina boumé na Congo Brazza, na ozo nga dans des jours. Mais le club a recommandé pas à André, a dit garçon moko na message na mingi. Garçon moko était a dit pe ko sambela kana zo sambela na ye et soka tundelinga mutu na kobe osambela pona ete na lingi tokota mabondeli mama Jessica mukolo ona kendeke pa ya garçon wana mais ndako musu mama Jessica avele kuma na pona okende Congo Brazza na ndaki na poto a mama Jessica soki na luka musala zoka musala te mais bali ba tchate ka litoyi na nzela te okongo na mwasi kitoko bien maquillé mais mutu ocho litoyi aza kozala te mama Jessica okongo na bati annonce baluka batuna misala na okende ba copine nga bakozo bawanga bazoka ngate na mituna ka nini ese pasika na vida nga nazoka misala te batu balinga ngate a part garçon André azaki moninga na nga mama Jessica André ne camarade na nga nazo kwa ndeko zaka na etongo pourquoi la voix du peuple et la voix de Dieu bandeko na ko na Congo Brazza na ko mona monsieur l'abbé wana to baninga le mabondeli la même chauffeur moko comme tu as déposé l'adresse à monsieur l'abbé wana to bandi ba prière na prière abi maman ndenge zali boye mobali wana alata o masque de vieillesse ndenge zali boye o zali to ba 40 ans mais parce que le quoi moi si moko ba 80 ans ba 90 ans ata o masque de vieillesse mobali akanga ona vie na yo ke yo ndenge zali boye ko bala te Muntu akocha okaza te. Vina yo obeye. Mama yisika na tanima ya biso. Na bizambe. Avec mobile okapona bolingo. Famille na nga na boya ki. Papa singa mobile oyo. Metela pasi o nga na boni. Na bisango. Mobile wana chambre haute va na poto na poto raté pour que squelette. Chambre ya Congo Brazza squelette. Pasteur moko ka kotela ma bonne ya kufa. Na préféré na ebisa yo bien avant. Samba lobi na nga non. To ko sala o ba bengaka délivrance. Mais pas basango ba traitement na ba mai o ba samble kana yango ba kenda ko purifier o ba bengaka exorcisme. Alobi na ko sa exorcisme pour na ko longola milimo so bien ba na tsayo. Parce que mon ben yo akanga yo penza. Moi esika na sunura na kwa na baza. Na sunura na kwa na poto. Na zo ndako yanga moko na bana nga. Nenga su aza na contact na bana ti. Poza mutabisa na be. Moi esika na yeko kende wana sangwa sambeli ngai. Sangwa sambeli presque un jour to kotia ma bondeli. Sangwa le bita nga mama. Ndengeza boye to bebisi ba lié nyoso ozongi normal mobali wana komona suyote mais lobby le ko ozonga poto yaka ozo quand même ba loka mike ba chapelet ba nini o memela ndeko na kuna André na poto mais pona yo makubuto sili mama yesika apesi na rendez-vous na 15h na zonge pa maboti nanga na kutina kidanga suna zen su ya munene na tuni ya ko zali ko bota na nani o mobali boka ba butabota ngai ngai be pokende wa
nzoka leki nanga vili ko bota na mobali oya nga mama Jessica onga na boya ki ya misala mabe wana leki nanga vili ko bota na mobali onga na tiki na bisala kindoki yamba vili ko kana nga nzoka amvuto leki nanga banda ko bota na leki oya nga mama Jessica neko zonga na libota lobi na 15h na 8 taxi na tomé la même chauffeur à taxi me mec ngai lobi wana na bisi chauffeur wana tiki na adresse kingani chauffeur na bilanga OK matin maman quand tu mati na mona ki na kati ya voiture ngo ataki moi drapeau moko boya Congo avec chauffeur à Congolais à Kinshasa na bile comment na yo mutu boye Martin o mec nga lobi abi comment yebi comment nga ngabite parce que drapeau à Congo Kinshasa ezaki lobi na voiture na yo et aussi il a payé comme on Martin abi oui lobby na tiko ka l'adresse na otiko ngabi oui habité ozokosa lobby na maki mama ko ya koko ya ba 80 ans 90 ans koko yedi na maki na adresse za lioté na ebisi ya lingai abi mais c'est bizarre bozana voix moko suki ndenge moko mais elongi ya moté chauffeur na abi mokili o makambo zali ebele yedi chauffeur omuna ki ngande ngenini abuza ki koko elongi ya mobange alors que l'homme est une jeune fille chauffeur na bila ngai na mokili so okufite okomona makamwane na ndenge ayimba mobangi singai obangi singa mais so on dit ko sambela nzamba liko sambela ali nzambe ya makasi nzambe ya monene parce que l'homme de lelo a changé complètement maman Jessica elekelinga nabi sango na singa ke batanga masque de vieillesse chauffeur habite avec le bikoko le nom moni jeune fille nzambe mutayebi maman Jessica na komi l'adresse wana na bali ko beta porte mto afungula te neko benga bagaso bezekena mais sango avec akabito maman yebite sango le na tongo sango akufaki bakuti akufi na pongi maman Jessica na lobini ini nalobini ini na baliko na bizambe pasu ekosila mokolo nini na vi na ngai Yesu bati bali bakufi mpo na lobiko na nga paster akufi mpo na ngai mama Jessica na sango ya bato akufi mpo na nga mama Jessica makambo nini nzambe nakomi kobanga na bani mbangu na kati na lopango wana bato batilinga mama likambo nini nabombisike na motema nakubanda ndenge nini nazongi pasi na mama lobi na ozonga poto mama tulinga iget likambo nini mama na ozonga poto lobi j'ai manqué l'explication à fournir mama Jessica bati mbale bakufi pour la délivrance nanga deba sai na nzambe Holy Kamini Kolo. Maman Jessica, na kini mbangu, na kini une agence, na changé bien na pour la française. Je dis ma bien na l'aéroport là l'aéroport à Congo, na comment compliqué nga. Iget, ezayote. Na bizali ngai. Ezali yote. Ba combien na tema mingi mais le quoi mon bel ngai bela kimi na Congo Brazza. Papa va les l'aéroport en France. Maman Jessica, toi la contrôle, boy la côte de la France. Badri balobi ke ezangate. Même si bango ezanga babite. Photo ezana passeport de a Coco. Yo za jeune fille. Oyena mukande ya mutu na poto. Ya waso ki mutabi ke azako voyager na mukande ba boyi. Ezali pe ya solo. Dia debi ko trafiquer le ya moto. Maman Jessica na bike ezanga. Na pesi comme na iget. Né en 1910. Balobi ezali yote. Na bi je suis française. Na bote bana bisatu. Na bana na allemand. Na sala ka boye. Na travailler te. Bana na ka école boye. Na tangi ba détail tu ya bana nga balobi mais ce n'est pas toi. La photo na passeport c'est une vieille femme. Toi tu es jeune. Ce n'est pas la même personne. Maman Jessica na bani ko na isi bango. Soki ali ngai te ali nani. Mais tellement que ma détail on a pensé qu'il a vu dans les qui tellement vrai.
Babila kaka, on ne sait pas quoi expliquer. Batiki nga na koti na mboka na ngai na France. Babisika l'aéroport, na comme na bengi Henri. Na bandi ko na bi Henri. Pardon. Na bengi de komobali na kombo ya André. Na bi André. Sangwa kufi. André yokaboye. Mo isika tobani ko ela ngai na André. Tobani mabondeli. André abilanga. Malgré ma be ko elio to kanga makana nzambe. Mobile na yo zambe bi ko ba ko punir. Mo isika na sambi la tous les jours. Na bi makasu teka ndako na prière. Mukolo moko na moni batsuki na table na quartier gete okomi kitoko boye okomi jeune fille boye na bizambe batie nga masque ya vieillesse mobile na ngai pa isuka na poto aisaka batu ye na kosukisa ye tanga mwana kabonga na sali ya kosala AVC batu ni osaini abi o me na oboto na leki na iti leki ni mtoko na mwasi na nga na prendre le kwana na kitu kabwana mobile wana esali nga pasi. Nabi commande qui oyo na kati ya liboto na ngai nzambe. Na bengi ba mama. Na beti mama skoli solo nyoshe ya mobile oyo ngai. Oyo iko bomba. Famille egangi. Na bisi mama boki de lobande le côté. Le ko na pea na porte ba chu kata divorce ngana e mama. Bino mo tike na kwela e ngana kwela nga. Mendele ko ya pasi alaki ko bot na le ko ya biso. Batune ki danga wangani tenga zo boto danga ete ba koselinga tela di mumundele boy mwano azali ko boto makala mingi te bandeko pasa ko boto kanyile kinanga akayiko na ko boto maternité et comme il ko bisa mwana te azali ko pousser moi azali ko bimate mais benga mama na ke kuna mwana yo zo boto na difficulté ki mambango mama na ngalo bi kamunini abi mama na tubela azali ko bota na mobala ya get bana tu na boti bazali bana mama alobi yona igeti bazali bana ya mutu moko makila moko comment on dit ko bota mobali ya igete on dit se meki na yo mama alobi nzambe sunga ya bota mene soko boti yona ngato kabwani po on dit ki ndoki na kati ya libota na nga taka mama na ngalo libongo leki na nga boti mba moko etanga boti même pas une heure du temps mobile ya sokota mobile nanga mobile nanga bani ko finga ye abi yo boti mwana ngai boso on toko na bakisi na yo lelo ko bisu na leki ya igeti mama nanga lobi misani obe seye bani mobile ko bikisi mama nanga oui bokozo nga te la kanga bana o nyoso même o pe na sina kanga ye mama Jessica j'avais la haine mais lobi na moto na yebi nzambe leki na ngezali yete ya line mobile wana en voutelinga leki parce que avec des okana na mama Jessica sala na mabe avec des okana na pour détruire ngai yango leki na zaki faible akoye pa leki na mama Jessica leki na ngai mobali yako zile ndaku ayoke ndekuna esimite eko zonga na ndaku epa ba boti na eko benge na bi na limiso za limwa na mama nanga mama Jessica na koma ko sambela tous les jours mais malgré prière na ngana na kimete mama Jessica suka na butu na mona ka bali na bandoto nanga suka suna bali brazo ka présence ya mobali wana boko bona suka la douce zo ka voix na ye mais ya ina Jessica mon côté surtout ka bwana ngani mama Jessica mais à chaque fois na on senti présence na ye yango na Vox Populi Vox Day TV batu basambela nga ba pasteur ba ka histoire na ngai ba sambela pona nga ba lukanga mama Jessica pesa numéro na nga ba be nga ba sambela mama Jessica nana kimia te magena on sambela nzambe parce que la personne mobile wana te mais à chaque fois il est à côté de moi mais avant permet na ngai spirituellement ce qui on va dire bozoka parfait na ye mais ce qu'on va lui qui mobile en zate na koma ko banga na zangi kimi mama Jessica na koma kitoko na ko tuna musala mais qui vient la vie la zate parce que je sens toujours la présence de mobile nanga ce qui na bege na bike bima na bi nanga lo bi jamais nga na kotika yo ozali yanga tu m'appartiens yango na bike Vox Populi Vox Day TV
Nana histoire nanga. Basana nse basambi la ngai. Bayi de na kat na bombu oyo. Nebi si mama iget. Zambe ayi kango na mutu. Babiri kene te possible à Dieu. Obili ka zambo yo to sambi la ka. Au kango lo kat na pasha zaine yango. Yango to yiba de ko na mokili oyo. To tela ka babala musoba ko bala mibali. Ndeko moi c'est moi qui est bala o bandeko. Famille est poussée pour mobile qui n'a besoin. Bébé qui besoin mobile monati. Bébé qui était pas quel moyen il avait gagné sa vie. Bébé qui était pas quel moyen mobile n'a comment qui médecin, comment qui est grand médecin réputé. La famille ne savait pas. Ils ont préféré que moi na bango abala mobile wana pour avoir besoin belé. Et donc moi si là on est comme on connaît le maman il get on a gamba mabe au solaki on l'a qui bala wana te mais au profiter qui n'a voyage à poto ta voyage na poto on le bité na kobi na poto na poto et d'un côté on qui na bolingo na été mais on kolinga est suite ma matériel na yé parce que on a bien à côté à tout cas solité ce qui m'a peut être ba ma beso kezali ndeko on qui na bolingo na été mais suite ya ba matériel na yo monaki suite ya ba poto atinda ki yo oyeko céder yango wana des fois nous-mêmes on cherche des malheurs dans nos vies même si les parents ba obligé yo mais yo moko pe la conscience na yo o monaki bozuana olobi au continent monde na matériel est-ce que tu n'as qui volonté dans Nzambe est-ce que tu n'as qui volonté dans Nzambe sur avec qui mo ba la vie na yo. Pour l'autre, le bakaïté, il a bien reçu sa vie. Il est plus âgé que toi. Il faut se poser la question. Moto Oyo a sali comment pour Azamozunaye. Oui, il peut être un grand médecin réputé. Tu sais que médecine, il y a beaucoup de choses louches là-dedans. Il faut qu'on se là toujours. Il faut qu'on se la banquette la vie à moto. Il faut que quand même de prière avant contre la nappe à moto de baquet. Adali nani en réalité mais Nicolo ya mbongo mingi bako isabaka yango moni ndeko wana elle a presque vendu son âme et pas un diable parce que elobeli ndeko moi si igete son mari c'est l'incarnation du diable pour moi elle était tout ce qu'elle fait et elle est contrôlée tout ce qu'elle faisait elle est contrôlée parce que mon bali wana qui la mise sur elle comme mon aïe bandeko tout le que nous dans Zambie na bosolo ya mo Zambie là akamba serget ba pasteur ba kufi mibale ya mo pe na lobiete o ya moni comme dit mo sai na Zambie ya solo yenda côté de tumba serget soko moni ko tamera na bosolo ndeko na mo sai na Zambie ni ko na moma oyo côté tumba serget mais soko moni était au Zambie na Kanzambi un pied dedans, un pied dehors, qu'on s'engage dans l'histoire ôtée. Parce qu'il y a déjà 2 morts. Ton boy le biété, Vox Populi, Vox Day TV, pasteur Mokwa Samela qui est commis 3e mort. Yango Bandeko, tout sous la serre Oyo. Pasteur Okamba serre Oyo, a appelé mon tour en Zambie solo. A tout la volonté en Zambie, ceux qui vraiment est Sengeli Akamba serre Oyo. Parce que la soeur souffre. Ah, mais kimia te. Maman Jessica na zanga na kimia. Maman Jessica na zanga kimia. Je souffre tous les jours. Nani a aucun moment na passion. Qui va me délivrer de cette souffrance? Na osambe là, na zeli comme na kimia zate. Mais parce que aux gens déjà liés. Bo sangisi nzoto na mutwana. Bobo tina ye. Bolembo mona ye yango wana siko il faut ko balel ko luka na source zamba kango na onde kolanga zamba poser liboko na yeli ko na yo na baloboti yango ete bandeko to partager histoire oyo to banga bakambo na mokili oyo le monde oyo il y a d'autres humains ce ne sont pas les humains au moins na muto kaza li moto lokola yonanga. Moi, c'est une incarnation à diable à personne. Mais, si vous avez mis sur le monde, il faut que vous avez mis sur le monde pour détecter Batouana. Parce que vous avez mis sur
Vraiment, nous avons la bataille bino. Histoire où ça lui passe dans mon thème. Histoire où ça lui passe dans mon thème. La moline de moi, c'est une très belle femme. Mais quand je vois sa souffrance, je me dis, Zambi, pourquoi on l'a mentionné? Zambi, pourquoi délivre moi la mentionné Yahweh? Il y a le bin à Koufeli Bassaï dans Zambi. Nana no kamanga ilelo. Nana no kamanga mena pasi oyo. Bobele Yesu Christ Massia, nous t'en camoulaye. Vraiment, dans le cas de l'Ebanzé, le biais demande moi je te donnerai. Dans le cas de Matthieu 30, dans le cas de Jérémie 33, 3, nous avons le but de nous cailler, tout ce que nous avons. Vraiment, tout ce que nous avons Zambie, a se manifesté dans le cas de Nabiso, dans le cas de Ndekwana. Les autres histoires de Maïget, mais qui passent dans le cas de la vie, Maïget, Baba ni bali oyo bazali ba kia misala mabe mbakanga obe mitema po ba hotela bozwi miso bala pe basi ya misala mabe bakanga mitema po hotela bozwi même na maboka na poto awa tu appelle la basi ya mindele tusu o mo na zana bozwi mele mo pesa zwi ya mote o mo na mobali ya mundele ana bozwi mele o pesa zwi ya mote kozuli aka mbonga mutwana tango zo ko lia mbonga mutwana oli pe ko sacrifier vie na yo ko sacrifier ya mutwaka ni wate. Jeune fille a commis le gakoko. Jeune fille, Bachaka Ekate, parce que à ça qui part le diable est consciemment. Vraiment, que Dieu vous bénisse. Vous partagez l'histoire, nous allons battre la bino, Boutou et l'amour, bandeko ya YouTube, donc remis sur mon congolais pour la soutien ma solo, bandeko à Facebook, nous allons battre la bino. Vraiment, te partager l'histoire, pour nous déconnabiso, il guette, on a besoin de ma prière. Oya lingi a komela ngai na katia ya émission pour la PC numéro ya sœur Iguette. Au bazar ni so na a contacter comme d'habitude na 0041 79 830 90 41 0041 830 90 41 pour la pamaso na bino. Merci beaucoup et très bonne nuit. Ça va battre la bino. Bonne soirée, bonne nuit. Check.